Ma trop naleli natosola kutu na misia oyo aka katalo jusqu'au tosola na tokata kasi ko na tutuna ya singa mpona laisse tomber. Mara trop souci na motema. Hein? Par rapport à événement eza le 31 mpona Wenge Musica BCBG, yo koloba nini? Pesaka na vina, tika ye baloba. Concert, biso tozela concert, hein. Toyebi kaka biso bana Wenge, toya kaka deux concerts tozela, ya BCBG na ya Roi de la Forêt, le retour du roi. Kaka deux concerts tozela na Poto, bana Paris. Donc mingi oloba eza te, hein. Yoza pour concert ebeta to? Bien sûr, faut concert ebeta. Toki kozwa nouvelle ya nono ya ya Blaise, ya Sege. Auti otika biso. C'est vrai. Oui, c'est vrai. Donc oui. Emoni yo ta okamwa parce que ngai nayeba bala moko, donc mpona mpe toabala matete, mais mpona bato tu bakarine, faut to vérifier, non, faut to vérifier, non. Nga naza journaliste, na confirme yo na ote émission ate mpona ye score ondima te. Choqué nga, faut to vérifier, to choqué nga franchement, wana mpe na famille choqué nga. Cher ami internet, na apesi bino mbote bisika bozali, boza bongo en direct ya Flair Monde HD ya Dembo oyo mwasi ma ndefu azalaka moko na Paris. Nde bomona awa toza en pleine Château Rouge. Donc voilà, ka nde ezalaka na ndenge wana, cadre otambola, tokutani na mauvaise nouvelle. Donc Sege Maniata auti kotika biso kaka lelo oyo. Boyebi ke Sege Maniata umeli na maladie parce que azalaki diabétique. Donc voilà, internet là si déjà ndenge eza boye, eza ya kobouge. Bon, lisolo na obeta yango nga moko te, vraiment nasola yango na moko ya baproche te, mais moko ya natif ya komi na ye, hein? Po tosola, topartage yango mwa ndambu, mais bokozwa mpe quelques personnes oyo bayebi quand même histoire ya BCBG, bayebi quand même histoire na ye, ndenge ya bandaki carrière na ye, bayebi mpe mwa histoire ya BCBG vraiment, bayebi mpe na ndenge papa Chira bandaki kozwa ye, ndenge asalaki AVC première fois, première tour, na ndenge lelo oyo aye kokwea su na rechute, na ndenge ake ba Inde, na ndenge atiki biso lelo oyo. Donc vraiment sango moko ya mawa vraiment, parce que na quelques jours ya concert ya le 31 oyo papa Chéri alingaka asala retour na ye na sol française wana, etikali entre parenthèses, parce que basuite nyonso to wana tokozwango kaka na communauté to na baadministrateur ya Wenge BCBG. Mais lelo vraiment tokobeta, tosola mingimingi makambo ya Seguin Mignon oyo auti otika biso. Après tokobeta mpe masolo ya concert ya Héritier Watanabe, nde bazowelela commune ya Matete, ye na Fabrigas. Donc voilà, mpona na monopoliser parole te, nakotisa déjà invité na ngai, babi Gelor Peke Beke, na bata Gelor Peke, Gelor Beke, babi bolamu eleki ebele. Le bijoutier ya ntongo, bana Matete nde baza, bamoni ye déjà, bana Bumbu bamoni ye, bana susu ya wapi, bana Ngola, bana Makala ba, donc ye 24 commune, donc lokola tokomona 26 commune, donc ye 26 commune, donc ye Kinshasa, tobenge kaka Kinshasa. Gelor Beke. S'il te plaît, bonsoir. Blaise, bonsoir, s'il te plaît. Pour la Blaise. Pour quand on dit Blaise, beaucoup de gens vont dire Blaise tenane, hein. Pour la Blaise, hein. Pour la Blaise, totani batinel. Parce que na tangi na Karine na Ronsard Kanza. Pour la Blaise, Blaise on va Blaise Sege. Donc on peut prendre d'abord une minute de silence parce que ça ne m'a pas si parce que ya merci. Bon, kobanda mpenza, kobanda sango mpasi esalinga mpasi parce que tokoli ensemble na Blaise Seguin, na badrope nzau, badadi Shokoro, banono Fuji, tokoli mpendake oyo ayibi fufu, oyo asali boye. Blaise moto apesi biso opportunité oyo tokóma nango lelo na mokili. Seguin, ntango nabenge Blaise, bana Matete oyo bayebi, donc esali biso mpenza mpasi. Nga neti nga boye, donc totala na batinele kitiaku mpenza 85 a b to bakarine baeropo, natenga natengi na konsa po Blaise akozala moko na nga 2 ans to ya une année po Blaise na badrope. Nzela, pardon, na kati maloba te, tozwa nanu appel ya Teddy Mola. Allo Teddy Mola, oza en direct, oza en direct ya Flair Monde HD. Ah, c'est vrai? Ouais, oza en direct vraiment. Ah, nanga na félicité monsieur Hussein Toto Lai, donc plaisir à tout quoi. Ok, merci beaucoup, ouais. Ah, merci à toi, pesa batutu balanda dimbo momosi mandefu motato. Nasepeli quoi, kosangeli yo okabwana. Ozolobela nini? Alors nalingaki natunaka question moko par rapport ya. Seguin Mignon par rapport ya actualité, oyebi ke auti otika biso. Ouais, nga naye naokende boulot, du coup nabengi Cheche de Bal, Cheche de Bal napesi ye mbote. Mais on sait, ide moto ayebisi nga sikoyo ndeko na biso atiki biso, oyoki esali nga mpasi ya trop, chef Seguin, molimo moni mpoma na kimia. Mais nayebi te, nga nauti olanda Papa Chéri il y a 2 jours, comme par hasard, Papa Chéri alobi azalaki bien. Nayebi te so émission ya kala bien ya sika, nayebi te quoi. Naototala yango il y a 2 jours passé comme ça. Ah ok. Alors par rapport ya ndenge Seguin auti kotika biso, parce que biso toa média, donc il faut tolobela mpe nyonso tout. Totikali na quelques jours, toza na quelques jours ya événement oyo ya monene ezozela biso na Paris, ya retour ya Papa Chéri oyo alingaka livrer biso concert ya le 31 décembre awa na nini, na Paris. Donc message nini okoloba mpona bato oyo bakolanda vraiment image oyo mpona événement wana? Ouais, bon, eza na deux volets, eza na deux volets. Chege chef monene na quartier na, pardon, na Wenge Musika. BCBG, ouais. Ya Papa Chéri, aza chef monene, puis aza fidèle. Nayebi te soki Papa Chéri akobeta concert wana, mais toutefois eza makambo ya contrat. Bon, nayebi, nga nayebi te, nayebi te, nayebi te, nayebi te, naondima te, naondima te. Donc baarrange, nandimi te. Nde nayebi Papa Chéri, motema monene na ye, motema malamu na ye, je pense pas, je pense pas. Je pense pas concert, nandimi te. Bon, na producteur te, nayebi bacontrat nde basigne te, mais nde nayebi Papa Chéri na Sege, non, concert eza te. Eza ok. Alors bambote ezali Tedi Mola. Napesi mbote na Biga Sumbu, il a dit, il a fait, Jacques Mabanzo, mbote na Mami Madidi Modila, la chaîne Mwamba bien na Gila Washington, na poto na Corbeil. Merci de mbombo ça masolo comme ça. Ngai na invité yo quelque part samedi, mais lokwa na yo na direct. Ozala bien, merci na mosala osali na sepele émission na tonto lai, continue bongo. Donc oza na parmi bato ya buzoba te na baémission yo ozali oa chroniqueuse ya monene. Merci beaucoup, merci. Merci yo, ozala bien, à suivre. Ok. Pesa Pamela 10 apati mota to. Nakopesa, ekomi déjà, ekomi. Donc voilà, wana ezalaki intervention ya Tedi Mola. Babi bosangani eleki bokabwani. Alors tocontinue na biso, président Beke, sénateur. Donc mpona mpena kaka président Beke Natifa Matete, Kitiaku numéro 44 fa, Sege pene Kitiaku numéro 85 B to C, po nga natangi primaire na première CO na Ronsard na Karine. Ronsard ezali baleki ya Seguin, ya tata mwa mama moko. Nga te na Ronsard, Ronsard, non, je parle Ronsard Kanza, ancien de F Victime ya beta Zénith Olympe avec Fally Ipupa. Ronsard na Karine. Donc Blaise mpenza azali masamba ave na ngai oyo mpenza ya loso. Donc esali nga mpasi mpona Blaise Sege. Donc Matete ya ndei, Kitiako ya dei. Ok, par rapport à maladie ya Seguin, bayebisa biso ke asalaka AVC premier tour na ndenge lelo oyo ememi ye ntina Inde, makambo ya likolo. Alors dossier ya likolo ezalaka nao ndenge nini? Ezalaka ya solo ke bakati ye likolo to te? Te, ngai Seguin mpona maladi nabenga famille. J'étais déjà mis de Ronsard Kanza, un ancien de un victime déjà, donc cadre aussi. Nabenga déjà Karine parce qu'on a fait l'école primaire ensemble. Nabenga déjà Karine mpona Blaise lokolo. Nayebi kaka ata motu ndenge aniataka drum, ekozwa choc nde mpe ya bakakole ezwaka choc. Maladi ya badrummer. Ya Cambodge, maladi ya badrummer. Ya lokolo, tolandelaki yango mpenza na ebandeli, me na suite toyokaki ke bakati Sege lokolo te. Po ngai témoignage na ngai na Sege ezali moto akomisa so Bandal Sege. Ronsard akomisa yo ozwa so na Matete, alobi bana mai so okoma na Bandal, biso tokóma na ma campagne wana, tokangama na ekiri. Nazozalaka immeuble Ngita, Dadi Chokoro, Shira Boele, Junior Balembo, Bovari Kalombo na Afrique du Sud, prêtre mpe na Paris mpe ndenge tozali kaka nde tozalaka immeuble Ngita, Wemba, Rigan Wemba. Parce que Ronsard toamema so Bandal. Donc bato bamemanga Bandal à part nde natanga na Etibumbu, ezalaki Ronsard, petit frère ya Seguin, po Seguin, Karine, après Ronsard Kanza. Bamema so Bandal, ezalaki ye na moke susu Igor de Mitango akomaka na Bandal. So siko toanoya comme infiltré na Bandal. Siko biso fa toya bon mpo na Blaise mpenza, mpo na ve na nga Blaise Sege, donc. Atikala okata ya likolo te? Ngai mpo na lokolo namona te. Alors soki mpo na expérience ya Seguin Mignon, qu'est ce que tu peux dire comme commentaire ya carrière na ye? Carrière na ye elekaki ndenge nini? Carrière ya Blaise eza tobandi nao na Gautier Muzika. Baemeli ya bapapa ja na formule chaka ba nani o frère nani José Nzita na formule chaka. Bemeli ya biso tozalaki na orchestre to chic za vingtaine ya ba nani, ba Jani, ba Papi Lola, ba Veve Nzimbu, kutu aza mpe na Paris, mwana Ebeve azali. Tozalaki na parcours wana, bakingo se baprésident Jino, badeboli Fataki, bajunior Kibala. Yala orchestre na biso mpena ya Matete, ya quartier, ya succès. So tozalaki deuxième équipe ya Gautier Muzika. Gautier Muzika, tozalaki babogar. Biso tozalaki ondire comme, donc après basege, biso donc basege bazalaki basege, Sege Mignon, Blaise Sege. Po komba Blaise, komba Sege uta banda Matete, Blaise Sege. Après Blaise, nana na Babi Dodo. Babi Dodo, toalaki na Drope Nzango. Grand prêtre Drope Nzango, grand frère de Bina Filé. Wana mpenza moto ayebi idéologie. Tozalaki bongo. Gautier Musike ezalaki orchestre baboka. Nabosani mpe na nga Papi na Mboi. Aza mpe na Paris, responsable ana pavillon na ye boye na bananterre, je crois bien. Papi na Mboi, tozalaki na ve William Saela, ve Wilema. Pasteur Francis Lola ayebi yango. Ve Désiré Chitenge ayebi yango. Ayebi ya ndenge ezalaki, toalaki babogar oyo ya quartier quoi. Ya. Après wana, Blaise aye première moto aévolua. Tomoni Blaise mama akomi na Wenge mpona noko na ye Alain Mpela. Ye aobenga Alain Mpela oncle. Oncle wana kota papa to kota mama? Noko, no kota mama. Ah ok, alors to avance makambo ezoleka na makomi na Matete. Nayebi ka tozwa temps ya kosola na plateau na nde mbula ezomenacer boye. Alors, qu'est-ce qui se passe na commune na Matete? Héritier Wata atie libaya le 2 face ya Fabrigas. Message na nini eza mpona baspiritas na bavillageois? S'il te plaît. Talaka caméra. Concert ebetama na France, ebetama na Matete. Nayebi mpona événement le 2 septembre, c'est biso nde bato tosala événement na mpo ekoma lelo. Biso moto tosala événement na. Événement nini? Ya le 2 janvier. Ya le 2 janvier. Biso. Ah, bana Matete. Biso te, na bana Matete, biso moto tosala yango po place oyo ezali oyo. Mais bosala yango, boza bana Matete. Ke to bana Matete tosala. Ah ok, ouais, loba. Événement comme événement ezalaki nde nini? Mpona expliquer bato, événement ezali bateke président Beke. Talaka caméra, talaka caméra. Je regarde la grande. Ataka président Beke, oncle Popo la poupette avec Benet la baronne, avec Salon Mati, la vitrine. Biso tosala événement wana yala nde nini? Avec événement wana ezwa ampleur. Voilà, na Matete ezalaki monene, erenia. Tozalaki na deux sites. Tozalaki na Chamokwale na Oasis. Tozalaki na Chamokwale na Oasis. Biso na leta wana tozalaki bamariés. Parce que ezalaki coin na biso ya babureau de. Tu connais bureau de? Te, nayebi te. Babureau de wana ba deuxième femme. Ah, place wana sa batonzi. Ah ok. BCRS. Ah ok. Parce que ezalaki place. Nasola mwa likambo no moko boye. Soki Chamukwale eyindi, Oasis eyindi. Lokola toyaka au milieu, la même place. Oyo toye na la Duchesse. La Duchesse eloko bara ya 3 mesa. Ezalaki onde kuzu. Parce que soki toye wana sikoyo, entre temps osala même temps, soki na Shamuka loko okengeli, okoti kaka tinel. Ah, pauvre Mule ana raisonné sur Mule chaque e Mule akufa, sege so adaye raisonné Mule. Entre temps déjà Héritier Wata ayaka déjà mboloko pa bafiston sele omukuna. Fabrice paza na ye ndenge ezalaki, couleur oyo ozwa ampleur komi fête mondiale. Siko fête wana totolinga tovaloriser yango. Ekozalaka fête ya bana Matete te, po fête wana ntaka touta poto, tokenda le deux na couloir ya Matete. Nde nasalaka première moto asala événement, nabosani frère yango, tozalaka nana na mpe mwana efe nanga Dede Mayomeli Ekese TV oyeba, na ve nanga Junior Kiba na maître Feli na Mien. Nani masango boye alongolaki tu bilamba tikala na kaleso, mpo bamodero bajaponais malandi bamankaka ye. Ale couloir oyo ozwa ampleur. Ko couloir ne ezwa ampleur lelo, toza ja ba 15 ans ou ba 20 ans couloir. Ça va. Soki tolingi sikoyo tovaloriser couloir, tokopesa kaka couloir na bana Matete te, mpo bato bauta ya France, bauta Allemagne. Biso okendaka kini mpona fête ya Matete. Sikoyo na ngonga oyo fête ekomi na bainvité. Invité mpe lelo tozwi na Matete, c'est Héritier Wata. Bosiko mponi baponi kaka anniversaire ya Fabrice? Parce que bainvité te, boka bobengisa bino file, boka bobengisa mpe badepi bamise baza ebele. Mponi boponi kaka Wata? La sœur, s'il te plaît. Kopona Wata te. Biso toza bana Matete. Soki lelo tokoadore Matete, tokoadore bamisetu na Matete, malgré tokoadore kaka Charlie Chaplin ya El Paris na Nono Fuji. Est-ce que poni botyaki bango babeta te, bozwi kaka Wata? Non, nabi boye, ntango olobi topesa bato Matete ya mutu te. Na Matete, soki toyebi to adore Matete lelo, bamisien eza kaka Fuji apesa bato espace barefletaka, mpo baFuji ezalaka lupango ya monene, bato tu bakotaka. Olandi? Motu oyo tokoki koadore na Matete ya kaka Nono Fuji na Charlie Chaplin. Wazekwa ave na nga. Bokohonore ete. Na ve na nga Bitu Jeni. Te, bokohonore ete Wazekwa. Te, tokohonore ye mpo parce que vie aye kosala cultura na Matete. Même cultura Matete ezalaka nde orchestre bana nchini, po bana Matete yalaka Vavason. Mais parce que bino na Matete bolingi biloko, bolingi bitumba. Bolingi bitumba, bolingi mabende, bolingi. Bobenga na Matete, biso oza babreveté, biso oza nde na maître Dokis breveté, to wana edingwe. Kuna mwana bakasi bakati mama makasi. Te. Bongo sikoyo. Miziki siko, le problème c'est quoi? Mais edépendre na bi, edépendre mpe sikoyo na idéologie ya mutu. Tout le monde akozala musicien te na Matete. Yango wana asengaka la majorité ya bamusicien. Ya miziki tu babetaka na Matete, tolatisa médaille, c'est Nono R9. Bon, badudu cheke mokoto balataka, balataka te. Badudu cheke bazali bainstrumentiste. Bon, sikoyo olongole na part bamusicien. Te, aza musicien. Nabi boye, na Matete oyo apesa, omoni, zela parle, quand je parle Nono Fujil, po ani Omba Ibrator, Yasen, Tao, Fabrice, Bina File, Robinio, Deplique. Donc nakotya bango tu, base euti mpa Nono Fuji. Ok, parce que apesaka lupango barepetaka. Apesaka lupango barepete, mpo lupango ezalaka. Mais acréaka entreprise te. Lokola moto akohonore eza Félix Wazekwa, parce que ye acréé entreprise oyo lelo oyo. Wazekwa vi asalaki bien. Mais oui. Abomaki. Lelo mpe okóma na bajika na Poto grâce à Félix Wazekwa. Oh, Patuka Chama international, Patuka Chama, on peut donc parler kaka Matete, Patuka Chama mpe. Papa, c'est concentré l'émission. Oui, c'est Patuka Chamalais de Matete. On parle pour le 2 janvier, quoi. Ok, bonsoir papa. Mon message là pour le 2 janvier. Pour la fête na biso. Le 2 janvier, fête na biso Matete. 70 ans Matete. Ah oui, surtout tozala wana, esala siko na plaisir. Vous êtes d'accord na Wata? Toza d'accord na musique ya Congo, quoi. Musique ya Congo. Donc topesa place yango valeur. Topesa place wana valeur. Parce que bana hôtel ya 3 niveaux. Na Muzino, oui, Kashama. À l'époque, toto lokola, à l'époque, toto lokola ndula andobetama te. Ezalaka bayanke. Andobetaka bayanke trop, mais so musique ekoma beta, ça va, ça va, ça va. Ah ok. Alors toi tu reçois nouvelle ya Nono ya ya Blaise ya Sege. Autotika biso. C'est vrai? Oui, c'est vrai. Donc oui. Et moi yo ta okamwa. Parce que nga na yeba bala moko donc. Moi message mpona mpe tobala Matete, mais mpona bato tu bakarine, faut tovérifier, non, faut tovérifier. Nga naza journaliste, na confirme yo. C'est vrai. Na hotel émission te mpona. Yes ko ndima te. Choqué nga, faut tovérifier, to choqué nga franchement. Wana mpe na famille choqué nga. Ate wana mpe na mpona tosote na choqué nga wana famille. Merci beaucoup. Akiki to. Bambote ezali. Te, bon, ah, bambote mpona biso bato koto to mpona Kini. Te, Kini partout. Bambote na yo famille Kashama Shakashama. Bon, bato tu mbote, mais mingi napesa nde kote na nga mingi tonga mpe na kati Yves Konzi wana, ami mpena, tokoli na mbiaka, quoi. Merci, c'est gentil. Yves Konzi kaka kitoko. Merci. Kitoko tozali. Yeah. Donc voilà. Omoni ke bana quartier bazondima te ke Blaise akokufa. Bandima te ndeni liwango ezali kaka mpona bana nini? Non, na age wana te. Blaise amona 77 ou amona 76 to 77. Ah, ok. Nous, nous sommes déjà à 79, donc quand on dit en français, donc 79 ou 80 donc. Ok, bon, to continue na sujet ya Bon, ce qu'on fait si toye topesi ba idéologie, fête ekomi fête nationale, parce que lelo toyambi bainvité, toyambi neti nga boye, moi je suis pas mwana Matete. Sikoyo ngai eloko na olinga na comprendre pourquoi boponi kaka Héritier Wata, tandis que bayebi ke guerre ya makasi eza entre Héritier Wata na Fabrigas. Guerre eza te. Héritier na Yo moi makambo esami na Ngola te, baspiritas. Na Fabrigas baa na guerre te. Bana nini? Fabrigas ntango akendaka Wenge, Wata, sorry my sister, Fabrigas, Fabrigas petit nanga, Fabrice Énergie. Petit na nga Nunga Mongo, association ya Vembu. Ok, oui, na comprendre, na comprendre. Bakenda maison mère. Ya première tour, ya deuxième tour, ya troisième tour, yamba ye héritier. Olandi, oh beke matete. C'est moi. Sikoyo oyo nalobeta sikoyo masolo ya maison mère te. Oyo masolo na tosola sikoyo eza ke Héritier Wata akoma leader, Fabregas pe akoma leader, oyo ba spiritas, oyo ba villageois. Sikoyo bolingi matete batumba yango moto to ndeni? Le problème, c'est quoi? Ba villageois na ba spiritas ya ndenge nini? Ndeti nga boye nakobeta mabe ya Fabrice te. Pourquoi? Fabrice asali trop, aza na ba œuvre, mais aperda ka ndende selo aperda ba biloko. Aperda? Kasi non. Moto azobeta casino aperda. Ah, sénateur Beke. Sénateur Beke, sénateur Beke. Ah, bongo souvent esala nini? Hein? Papa mutu nalobi est-ce que papa mutu bondima mutu face à ndeni? Ondima ndeni, kondima te. Le problème, c'est quoi? Fabrice a perda te. Te, na biwe. Omoni ba Fabrice ba œuvre aza nango. Omoni Fabrice ba œuvre aza nango. Akosala makambo. Fabrice aya ba ya mado, aya ba mopepe, aya ba tabita. Mais ndenge akomokendela miziki, ce n'est pas ça. Akende ndenge nini? Soza likambo aloba, pesa ye na message. C'est lui, mais c'est le pardon. C'est lui, mais c'est ya koba. Mais non, ya ndenge mutu, ya ndenge mutu. Non, ma sœur. Oh, ya ndenge mutu. Petit. Siko asenga ba pardon te, c'est ça. Na matière na pardon masa te. Asenga pardon te. Non, pardon, c'est normal, mais il faut qu'on vive. Net lelo, net sikoyo. Fabrice na fête ya matete na abengisa mutu na abeta te. Moni fête azo welela wa le 2 janvier. Azala te. On a abeta te parce que ba organisateur ya fête. Bon, tu vois, l'événement, on a commencé comment? L'événement banda comme par hasard. Kasi comme d'abord, na comme par hasard wana. L'événement wana ba administrateur baza to baza te. Ani neti administrateur Masanga Guilhem Biavanga Mida France. Est-ce que et ça contacta Fabrica Sabi que non? Vous avez pas événement ezalaki non ya ba musicien, événement ezalaki ya ba musique ya ba. Mais kasi yango na lobi te, ere comme makambo ya ba concert ebeta. Est-ce que esi a proposa maestro Fabrica que non? Événement eza boye abeta. Bosco ba proposa te. Siko mona te. Ebongo ya héritier nini nabi eh? Ebongo ya héritier ndenge nini? Bo nini? Bon, allo T10, zela allo yamba na T10. Allo T10. Oui, on est en direct à Flamand HD. Toza en direct émission, donc voilà. Toyoka o. Ok, merci. Désolé. Bon, la retourne question. Bon, na retourne question par rapport ya concert okobeta le 2 juillet ya Héritier Wata na Fabrigas. Yo commentaire na eza nini? Commentaire yango eza te, kaka musique, eza musique tomona oyo yanga jeu abeti esika mona kina bango mpe so babeti eza problème te. Ah ok. Alors ozwi sango ya Seguin? Ouais, Seguin bino atiki biso, donc passe fort mpe à son âme, sincère condoléance na famille na ye mobimba, donc pasi kaka quoi. Ça. Ah ok. Yeah. Est-ce que bambote eza? Alors mbote mpe napesi ba mbote Dembo. Mbote na mbote ya nyonso wana plateau. Ok, merci beaucoup. Na rappelo so na si. Yeah, ma sœur, s'il te plaît. Ok. Événement oyo tokomisa nde tokomisa yango te. S'il te plaît, ma sœur. Événement tokomisa nde tokomisa yango te. Lokola Fally abeta na kitambo, lokola Héritier abeti na kitambo, matete ebetama nango, mbe il faut ezala normal. Moni événement badonaka komisa nde événement badie, moni événement na le 2 septembre, le 2 janvier. Babengana bango mutu te. Ebanda otonda banda tobotama, ça sebetaka. Bon, etondaka boluaka ba instrument. Nayebi événement oti na babafle, siko biso tolingi tovaloriser ekoma ondie. Lokola événement liboso. Ekoma le 2 janvier, tokomisa ndenge na matete. Événement oyo ntango tolingi tokomisa événement neti nga boye na famille, bato batya oyo makambo wana ekoma oyo ekomi lelo, soki tokomisa événement ebonga siko na na bulu na invité ba Davido baya mpe suma te. Ah, sénateur Beki. Oh, mais nde nini eza makambo na ngai. Nabi Ferre nanu kutu bobetisi ye kuna te, efanje bobetisi ye kuna na matete te. Soki nalobaki komba Fally. Bobetisi ye kuna te. Koffi Olomide bobetisi ye kuna te mbala moko Davido. Événement eza ndeni mpona ngongo matete eza dirigé mpona. Sikoyo na Congo moto akobeta matete aza te, foka kobenga Davido. Le problème, c'est quoi? Na boko tia komba Fally na Ferre mpo bakoloba ondie nde natie komba Fally na Ferre. Yango na bino atiela nga Davido to natiela nga baskid to natiela nga bagims, comprendre? Alors wata maître Gims, ça se comprend. Wana aza voisin mwana yolo. Fête oyo wata Daju, to comprendre. Sorry, my sister, ma sœur. Sorry. Bino olingi biloko ya bavoisin trop hein? Te, pardon, s'il te plaît, nalingi nasala ndenge nini? Yoka nga boye, nalingi naloba boye. Moni fete oyo. Eza neti ezondie ndeti fete oyo tolingi tokomisa yango journée culturelle. Yaka nanu seka atiki biso yaka. Allô ma sœur, s'il te plaît. Tolingi tokomisa yango journée culturelle ya bana Matete. Le 2 janvier. Le 2 janvier. Ezalaki déjà journée ya biso bana Matete. Parce que tolingi tovaloriser yango. Donc Mais mpona nini bovalorisaki yango te nano bobandi nano na bana Matete, après na 2020, na 2026 bokomi koinvite bato? Soki événement na so, est ce que ve bitu jeni abeta, asalela yango débat te? Te, mais wana abeta yango, abeta na circonstance mosusu, mais circonstance oyo sikoyo eza ke guerre eza makasi, guerre ya makasi. Yaka na boni papa tana balando a seke auti otika biso message eza nini? Ma trop naleli natosola kutu na misia oyo aka katalo jusqu'au tosola na tokata kasi ko na tutuna ya singa mpona laisse tomber, mara trop souci na motema. Par rapport à événement eza le 31 mpona Wenge Musica BCBG, yo koloba nini? Pesaka na vina, tika ye baloba. Concert, biso tozela concert, toyebi kaka biso bana Wenge toya kaka deux concert tozela, ya BCBG na ya Roi de la Forêt, le retour du roi. Aka deux concert tozela na poto bana Paris. Donc mingi makoloba eza te. Bien sûr, faut concert ebeta. Tolela ye mpe na Paris. Bien sûr tolela, ouais, bien sûr tolela. Tolela bien na Paris. Bien sûr tolela, c'est gain wana Wenge, biso nyonso bana Wenge. Donc tosengi kaka bato nyonso kaka tozala kaka ensemble quoi, tolela, c'est gain bana Wenge kaka. Bambote ezali. Ah, bambote, bon, Tibambalo na Château Rouge, bana nyonso ya Château Rouge kaka napesi bino mbote. Boyebi oyo Hervé Feti, les marquis. Merci beaucoup. Donc voilà, omoni ke bato baza pour que concert ebeta mpona barendre hommage. Bon, ngai nayebeli JB na Blaise na Sege, concert ebeta te. Kanga nde nayebisi yo boye, concert ebeta te. Wana ekomi sikoyo avérifie. Avérifie ngai sikoyo nayebisi yo boye nde yoka problème nanga eza ndeni. Moni fete wana ya fete na biso, biso nde tolata bamédaille, parce que omoi ntango Héritier ye, Héritier ye comme invité d'honneur, alingi avaloriser événement wana mpo un jour baFally mpe bakoya, baFerre mpe baya, baDavido baya, banani. Obengisi na obimisi te. Mais nabi nde nabi, moi je parle. Na bamewei lisusu. Masolo na obetela yo. Ngambi te na bamewei lisusu. Kasi ekomi fete, ekomi journée internationale, journée culturelle. Na bamusicien Bukavu kuna bazwaka chance te. Mama, kasi bamusicien Kisangani bazwaka chance te. Oh papa. Mama. Mama, s'il te plaît. Ngai na bamusicien basuki na Kinshasa. Te, nabi boye, ngai na obeta tu baDavido baoya, na obenga même bana biso neti mwana nga Vitry. Petit nanga Mokobe. Caméra Mokobe. O mwana nga Vitry nazalaka na ye. Aobetela Matete. Tozo tokomisa ko comme une fête nationale ya Matete. Po oyebaka Matete eza commune ya famille royale. Famille royale Matete. Famille yo roi belge. Kasi Matete ezalaka ya roi belge. Matete ezalaka ya roi belge. Oh, bana ndako kwenge Mandina baza na Mandina Mboloko, ndako ba roi ezalaka na bayaka wana. Bato bavandaka kuna, bafuta bango. Parce que tozo événement biso onyokwamela ndeti nga beke boye, s'il te plaît, je vais nalingi expliquer bana Matete bien. Ya bana Matete, boyebi ndenge masolo ebanda, ataka président beke, sénateur ya babijoutier, nalingi na expliquer no bien, s'il te plaît. Bana Matete, toa bana Matete biso nyonso. Nga babenga na bango nga mwana Matete to mwana Matete te, etali bango. Mais nga nana bauniversitaire na Mate. Na Matete. Napesa bato misala na Matete. Na Matete. Beke sénateur ya bijoutier de 1992 ntina 2010 nga. Bolamu eleki ebele. Bolamu eleki ebele, oyo akoboya nga aza te. Bon, le problème c'est quoi? Fete oyo, ntango tobanda yango, tolingi topesa yango valeur. Comprendre? Bien. Lelo soki toyambi Wata, mabe eza wapi? Wata na Fabrice bazwa na problème nini? Fabrice ntango ayaka Wenge, moto ayamba ye Wata, c'est fini pour Fabrice, Fabrigas. Parce que ndenge Wata aobeta na Matete, lobi ekozala Efanjo, lobi wana papa Hervé, lobi wana mpe biso lokola toyabe international, akobenga mpe petit nanga Mokobe, mwana Vitry, abeti wana. Nazwi mpe petit nanga Gandi, petit nanga ya mwana ve nanga Juna Jana, na petit nanga ya Wagenia na yene wana mpe tala baGandi balete Gims. Tolingi tokomisa événement culturel wana le déjà comme événement monene. Ezala kuna bamaguerre. Oyo kobeta bato bambata kuna eza te. Yoka biso, omoni makambo eza nde nini? Omoni esika Fabrigas obeta ezo nde na Château Rouge. Héritier soki abeta nde na Gare du Nord. Ah ok. Eza nango kaka kombo kaka ya Paris, mais eza ndenge moko te. Olandi? Donc bato baomema ngo nde baokaza neni mateta ngo neti liboke non. Yo obeta couloir ya kwenge na station. Fabrice ezaka ya bato moko. Ezali événement, ezali fête ya Matete neti bina file. Donc place bokotya kaka, okotya nini na otie? Touta nango na babafle, sikoyo tokomi nango na bainstrument mabe. Eza drope nzau, drope nzau. Yo efo loba, nzau efo aloba. Drope nzau, drope nzau. Drope nzau efo aloba. Aloba aza. Te, drope nzau yobi ya drope non, ya drope ka frère afile ya bina file. Te, mais eza problème te, aza wapi? Aza, ye aza na ngufu ndeti ye ngufu kitsaku. Aza na Kini, naseka bango eluka elobi. Eza ndeni, eza Matete ya ndeni mone considère le 2 janvier eza moto esika obeta oswanisa bato aza te na beso no. Mpona drope nzau aza wana. Tunanga po wani. Te, po drope nzau aza wana, c'est ça. Pardon ma sœur, na couloir ya Kwenge 1, Kwenge 2, na boulevard des Stars, moto akobeta kuna ata mosusu Zikoman, vie Zikoman amema mpe bato na poto. Na bosalanga lokola fete ya musique. Bon, so toye na couloir ya Mboloko Kwenge, Abanunu Kwenge, totie Fabrice Énergie, Fabrigas. Tosilisi. So toke na couloir ya Willens, moto akobeta kuna Karmapa. Wana ezali viaza. Bongo kota Kisensu kuna, wana na obeta? Bon, Kisensu te, baumbu Kitimbu na frontière, moto abeta kuna bina file. Ah, ok. So tokei tokota singa bakende, totia so bakotazo. Omoni sikoyo lisumu. Olandi ma sœur? Nalandi. Neti Fabrigas abetani na couloir ya Chilombo, omoni nani, omoni Héritier Wata. Ma sœur, neti Wata, neti Fabrigas awata couloir ya Kwenge, Mboloko, Banunu, abeta couleur ya la Duchesse, esika Wenge banda, esika boro eza noka boro trois kiti ya demesa ezalaka kuzu. Siko nani, Héritier abeta couleur ya Chilombo. Ok, wana mpe susu na badetail wana. Donc eloko ke nini, koma babenga oni eloko lelo moto abeta misiki mpesa. Makambo mobulu ezala te po sécurité babeta ba maso te. Matete toala na système Matete. Antisekai mama, sekai mama eza. Sekai mama eza. Wenja Mabende. Soweto eza judo club 7e région, judo na ngai eza bongo el. Bata Mabende. Pardon mama, nabeta boye, judo club 7e région eza, judo club Saint Alphonse eza, judo club Bushido eza, judo club ya petit na ngai Chateau Voloko Retirada. Héritier nano na club ya judo na Matete. Ok, merci beaucoup. Wana tokomi na suka vraiment, tozwa ta ya osola mpo oyebi kaka malili mpe ezali. Mot de la fin eza nini mpona bato balanda image oyo? Mot de la fin, bana Matete, fête wana ekomi fête nationale, fête mondiale, po président déjà manager international azali. Oyo ayebi, oyo ayebi te, oyo akoboya akoboya. Mais talaka caméra. Oui, bayebi. So problème eza nini? Fête eza, toza na posa lelo Richard Beti, lobi Fally, lobi Ferre, lobi Davido, lobi ntango ya Keli mpe so abimi président koya pa Beti. Est ce que Dingwe, bon, na okata, est ce que ve Dingwe ntango anda obunda na ba Kimbangu tiritiri na bato bakomi na mosu, ese bitumba ebimaka papa? Towela Matete te, biso tocréer fête comme national. Succès na yo osalango bien, Fabrikas Nzambe, mais mpona kowela Matete, towela Matete. Biso tolingi le 2 janvier ekome événement culturel. Ok, siko pesa message nyoko opesa na Fabrikas. Fabrice, Fabrikas Énergie, Fabrice, yo oyebi oyo ve na yo ya kitsaku masala yo ndenge ezala, balasamba banyonso mpe ezala. Towela so Matete te, mpo Matete eza yango ya biso te. Matete eza ya bave Kembo, ya bave Tubilandu, ya bave Di, ya bapape, ya bave Dingo, ya bamaître Pacho, ya badoki, ya bapauvre Dokis, ya bamaître Rash. Donc Matete eza ya mutu te, Matete eza ya mutu, Matete eza ya bave ya bapaster Francis Lola, Matete eza ya bave Désiré Mimbenga, Matete eza ya mutu te, Matete eza ya tout le monde. Donc mwana Matete oyo abangaka aza na ye te, mpo Matete eza yango ya mutu te. Oui, ça ya merci. Bambote na nga liboso eza ya de universitaire na nga, bana na nga mibale ya mibali, Josue na Voldi. À part bana na nga basi oyo aza États-Unis na oyo aozala kala te. À part ça, na ndenge Paris, sœur na nga, mama na nga Vero Kaparka, colonel Virus. Olga colonel, Vero Kaparka, Olga colonel Virus, Donel Capo, champion de Paris, mon fils, y a rien, y a rien. Benel la baronne. Pauline la poupette, bientôt c'est l'anniversaire de ma fille. Donc je suis para français, donc président Beke Aza. Ok, bon invité, hey, merci beaucoup. Sans oublier Bazula Koetz na Kitsaku. Judo Club 7e région, Batutu ya Bijou, famille Kachama, Maître Jean Kachama, Patou Kachama. Papi Kachama. Ok, merci beaucoup. Donc voilà, Thank nous sommes arrivés vraiment à la fin de notre émission. Donc bah, merci à tout le monde. Oyo na image oyo, merci na muto surtout oyo akokuta na vidéo oyo vraiment. Ko hésiter te vraiment na s'abonner, na partager, na commenter et to bosana te na kobenga parce que ba idée na bino tozalaka nango vraiment besoin. Boza bongo en direct ya Flairmont HD ya Dembo mwasi ndefu azalaka moko na Paris. Merci à toi Peleta Mfumu, mon collaborateur Mutalorota micro la balabala. Merci à toi Edino Image, merci à toi Guy Massamba le directeur Tobo Sanité, notre sponsor officiel Guy Massamba et Rocky Massamba le millionnaire d'Angola. Donc Rocky Massamba s'il te plaît, tango baki Rocky Massamba, nabwaki mon ami intime ami d'enfance JC Boya Pharaon. Zora Sima. JC Boya Pharaon. Pharaon d'Égypte. Merci beaucoup. Donc, Sera andima te kotinda yango na France. Tika pardon, tika pardon. Andima te kotinda yango. Tika pardon. Donc voilà notre sponsor officiel Rocky Massamba da Silva le millionnaire d'Angola. Mutasali biso mafuta ya kitoko ya kombo na kombo ya Eldorado. Bo s'abonner, bo partager, bo kozala dessus te na kati ya Flamand HD. Boza toujours connecté. Bo tikala awa. Donc awa, toyela bino masolo ya sûr à 100%. Donc voilà. Merci beaucoup et on se retrouve à la prochaine.